bonjour bien-aimé, bonjour Bandeko, il y a le Protestant TV, na compte il y a émission na bino ouvrant la Bible. Les lots topesi bino mbote de partout, place Ozali, place Bozali, Bozolanda biso na mikili belé. Topesi bino mbote, bambote belé na bino nyonso na kombo na Yesu Christ. Émission ouvrant la Bible. Oui. Merci na Bandeko nyonso babenga kibiso pour la émission précédente. Les lots tozo continuer toujours na sujet na biso ezali lelo mama Myriam. Mibali botika komonisa basi na bino pasi. Mibali batika bino mokolo tokoma na makambo basi botika komonisa mibali pasi. Vraiment écoutant. Oui, tozo continuer lelo mibali botika komonisa basi pasi, mais c'est comme si nous avions déjà tout dit na compte ya. Non mais na qui tellement bappel et délai, ils ont un bateau va lui qu'il faut tout continuer et c'est ngela na biso to continuer to qui na partie 3 de sous émission na biso. Mais voilà, on a trouvé bon to qui ndepé parce que tu dis que tant tozo mona moi na mobile tozo mona pe famille ya mobile, c'est qui veut dire belle famille. Donc les lots maman meya masache bino mafuta na monoko. Donc on va parler de famille ya mobali. Botika komonisa basi ba belle fille na bino pasi. Yango na lelo tolinto lobela yango ba belle famille parce que ezaka famille ya mobali ezaka ye mote mobali abotami na papa, mobali abotami na maman, abotami pe na bandeko, ba grand frère, ba petit frère, donc ba cousine makambo ebele parce que ezaka makambo ebele pe zoleka oyo belle famille ezomonisa basi ya ba belle fille na bango. Pasi, à mon avis, mais avant tout, tolingi na luto la kisabandeko, oyo bazo benga biso ndeni bakoyi ko s'abonner na chaîne pe na ko aimer. Yango na tozo chila bino vidéo oyo, botala na ndenge nini bakoki ko s'abonner. Oui, merci, je suis sûr Bomoni Neneni ko s'abonner parce que zo senga pe batu ba s'abonner pour bande comme sous-souper au moins les ala makambo sous arrivé le na mokili tokoki ko condamner batu te au moins na pétan sous batu sous ba yebi na bango te. Donc ndé les gens expression de ba kozanga koyeba les appels liwa ya ndambo. Ceux qui s'abonner et vous permettre à ce que l'émission sous to ça les cotes automatiquement pas non. Parce que les autres coûtent bien bande ko belé bo salinte tozo zela biso to bité tozo sala pour l'instant tozo sala 1 ou 2 fois par semaine vu ba responsabilité na ba message tozo nango tozo sala kaka muke to sunga. Lelo tomi kolobela sujet o tozo continuer de tolobi mibali botika komonisa basi pasi mais celui totali bien mobali azaka ye mon côté. Maman Myriam mobali. Oui, mobali azaye monté, mobali aza en famille na ye o biso basi to bengaka belle famille. Oui. Yango lelo tomi to continuer siko par rapport ya même sujet na biso mais tozo kota siko na mozindo en ce qui concerne la belle famille. Donc autrement dit au niveau de la belle famille va représenter mobali batika komonisa belle fille. Il y a belle famille, tomoni belle mère, tomoni ba belle sœur, tomoni ba beau frère, botika komonisa basi ya mibali na bino, basi ya bandeko na bino ya mibali pasi. Oui, parce que c'est vrai. Et ça, pendant sujet mon photo l'obelango pe, nanika na rappelé toujours condamné na biso batute. Oui, on ne condamne pas, toujours condamné moutute, toujours jugé te, toujours pour ba belle famille te, toujours pour basi te, toujours na biso kaka au milieu du village, juste kaka tolingi kaka to rappeler belle famille ba que non. Moi na bino ya mobali eza d'abord choix na ya sali ya kozwa mwasi komemela bino mwasi o ya bali. Donc cela veut dire ma belle famille au bazolanda biso et les locaux de bosso fongol baye bake moi si oyo mwana na bino abali eza choix na ye mais eza choix na ye ndenge nini parce que eloko nini sali ke mwana wana alongwa place alaki mwana na bango ya représenter pa na bango. Oui, tokoki pe koloba kaka te que eza choix na ye parce que ebele pe lo tozomona mibali ebele babali pe na choix ba parents babali na choix bandeko mobali peut-être aza na poto abengi petite sœur na ye na kin lukelanga mwasi boye petite sœur aluki camarade na ye donc nyonso kaka te ezalaka choix ya mobali mosusu mpe ezalaka choix ya bamama to mosusu ntongo ozokola déjà mama déjà akangelaki oyo déjà fille moko bana wana eza mpe bafaçon ebele babala na esimba donc sikoyo
siko ndenge nini ko kozala siko soki ezalaki ta choix donc libali ozalaka bien so eza choix baparent ndenge baofaire souffrir belle sœur te to ndenge nini parce que non eza kutu raison te parce que kozala mpe choix baparent mingi mpe kuso totali bien ntango ezalaka mpe choix baparent eke bamoni ke fille wana peut-être baose comporte ndenge bango balingaki te bakomene mpe vidéo donc mpo na nga kutu namoni ke eza nango kaka dépendre kaka na famille donc dépendre na famille eza kutu te ke soki belle famille nde epoleli mwana bango mwasi nde bakotia mwana bango alesti na mwasi ya mwana bango alesti na suka non donc normalement toni toloba boye donc famille so tobi tofungola sikoyo bible nde tolobi tozoka tofungola bible tolingi belle famille boyeba na olika moko premièrement mpona korésoudre problème oyo boyeba ke bana na bino bakoki jamais kobala na famille na bino moko bongo te mama ifo babala libanda esama wapi tozongi bato oyo na baadam jamais oboti mwana mobali ake obala leki na mwasi non faut kaka bala mwasi sikoyo il faut totala yango na kati ya bible tomona ndenge nini nzambe apekisi biloko donc mpo tozoloba boye mpo bafamille boyeba babokilo boyeba babelle sœur boyeba ke ndeko na bino wana mwasi na ye to ndeko nyonso na kati ya ndako akoki jamais kobala na ndako wana to na famille wana to na bacousine na ye to na bacousin na ye donc il faut azwa kaka mwasi oyo awuti libanda tozotanga nano na Lévitique mama Myriam aotaka na Lévitique 18 verset 6 je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ amen nul de vous ne s'approchera de sa parente pour découvrir sa nudité je suis l'Éternel tokiti na verset 9 tu ne découvriras point la nudité de ta sœur fille de ton père ou fille de ta mère, née dans la maison ou née hors de la maison. Amen. Donc cela veut dire, netingai, ceux qui n'avaient pas famille nanga, donc famille nanga, il faut bailler baki, na koki jamais kobala na famille na biso. Donc moi si nyoso na kobala, akouta kaka libanda. C'est la chose la plus importante pour Eva parce que moi na bino ko yape na mwana moko o tansu bizali nango eza boyebite o mutram to pas na bizali na ndenge na ye aya présenter bino parce que za choix na ye bon tansu bino pe bopolela ki o monde mama Myriam alobi eza pe mabete ba parents ba ko eza pe mabete mais donc mwana za na comportement na ye lelo na ngina lo balika moko nazaki na mama pasteur mama ya mosena za moko toto mama Mado a solo na papa Patrick na landaki émission na bino mais na ngina yebisa bino ka histoire moko mama Myriam eza na mobali moko na Lubumbashi azali kovanda na mwasi na ye après a se décidé azwi opportunité okende États-Unis ntango ake États-Unis abengi mwasi na ye atikaki na Lubumbashi alobi non namoni yo fo kende Kinshasa à partir de Kinshasa nde tokosala ba démarche tango belle fille wana mwasi alongwe Lubumbashi ake sikoyo epa na belle famille mpo bayebanaki na Lubumbashi tango akomi na Kinshasa ye azali mwasi bayebanaki na mobali na Lubumbashi mais mobali soki mpe je suis sûr awutaki nde Kinshasa ye babalaki na mwasi aye omoni kaka ndenge bato ya Lubumbashi na bato ya Kinshasa baza na bafaçon différente ya kovivre eza mpe lelo ndenge bato bazofanda na Kinshasa na bato baza na poto baza na bato baza na façon na ye nazo koyebisa yo fille wana c'est comme si elle a vécu en enfer misala nyonso bilamba nyonso aza na droit ya kobima te mpe soki ndeko na bango ya mobali atindi mbongo akoki kotinda na nkombo na ye te mpo ye ayebaki Kinshasa te mbongo nyonso ezokita na famille ya mwasi tant mosusu bazopesa ye tant mosusu mpe bazopesa ye te elle a vraiment souffert. Pourquoi est-ce que makambo aboyeki koarrive na bakongo na bisika ebele bato bazali tozomona lokola bakomaka lokola neti bambanda yo moni teke eza ntango mosusu abolingo affection oyo ya basi bazalaki nango bazomona lokola neti beyaa na bango akomopesa yango na moto mosusu non mais en tout cas eloko wana mpe toyebaka ndenge mpenza soki ezalaka nini te parce que omona mpe peut-être to mosusu bandeko ya mobali yango mpe baza bachrétienne mais aomonisa mwasi ya ndeko ne pasi donc wana eza kaka motema eza motema motu mais c'est qu'est-ce que nous devons faire tofungoli bible il faut boyebaki il faut kaka bala mwasi awuti libanda mais soki boyebi ke mwasi awuta libanda mwasi yango mpe kozala na bacomportement oyo etango mosusu ye aza nango
Donc c'est comme si bozui mutu moko boyene na ndaku eza lokola boboti mwana ye na ndaku azana ba compagnie faut siko bino peta Autant déjà premièrement d'abord faut bayeba que moi si wana aza choix ndeko na bino moi si wana azo rendre ndeko na bino heureux moi si wana azo sala ke ndeko na bino a vivre na ndenge ba façon aza wana comporte donc façon na ye parce que soki mobali aza na problème na mwasi mobali mpo azali rete omona mobali azoponda omona mobali baproblème eyelanda ye mais soki mpe aza na kimia na tranquillité na mwasi na ye mwa mpe mobali aza bien alors soki bino bozocombattre bango soki bino bozosala mwasi bozomonisa mwasi pasi bomo teke na retour wana basi mosusu eya bacatégorie basi baza différente mwasi mosusu ezozala belle famille ezomonisa pasi mobali oya aolakisa mpe mobali te neti histoire ase neti mpe mwasi wana je signale mobali na États-Unis soki abengi alobaka naza nanga bien boni bino ozwaki mbongo yango ata zwi talobaka nazwaki donc mwasi mosusu mpo aza bongo te mwasi mosusu azala totie ntango bino bozosala bongo ye bakomi impoli envers bino te ntango yo fingi ye pa fingi yo ntango posimbi ya zoto ye pa mundisi yo donc nga mpo na nga eza réciproque il faut koyeba korespecte d'abord mutu ata soki aza soki mwasi aza petite sœur na bino par rapport ya âge mais il faut quand même korespecte d'abord kopesi no valeur wana ya kibo mwasi eto mwasi ya ndeko na bino et tout il faut pas kobosana que po tosisa makambo ezosenga na babelle famille bayebake mwasi wana aza nzoto moko na mwana na bino donc po tosisa makambo il faut kokoma kozwa mwasi ya mwana na bino to mwasi ya ndeko na bino lokola ndeko na bino ya mwasi sikoyo et puis na bakam mosusu tomona babelle-mère mosusu bazala komona devant la fille devant belle sœur na belle fille na ye aolakisa ondira aza pour belle fille mais ntango akozala na bana ne abandi koencourage bana na ye koto babelle-mère mosusu mpe bazalaka aza mpenza na katikati ntango bana ne ya basi peut-être bazoderange belle sœur na bango omona mpe ye ozongisa bango na nzela c'est comme si bana basi ya bato mosusu bakenda mabala baza kosouffrir makasi oui eloko wana eza mpe ebele na bafamille surtout ngai te ma eza ebele na bafamille en tout cas eza ebele na bafamille omona bahistoire wana ata na batéâtre tokomotala yango donc toyebi te soki eza vent nini eza mopepe nini oyo ezotungisa donc nga mpo nanga eza kaka bamilimo etungisaka mariage bon mais milimo yango etungisa mariage ekotungisa mariage kaka na belle famille donc c'est comme si donc belle famille nyonso eza obligé foka bafamille malamu na mokili eza non belle famille oyo azose comporte bongo aza belle famille mpo na ngai ayebi nzambe ta oui tokoluka mama meya mabe ayebi nzambe te wi ndenge tolobi ntango so eza mpe façon il faut kotanga bible mpona kodécouvrir lelo toni totala tolobi bamama bandeko basemeki boyebaki ndeko na bino akobala mwasi awuti libanda mpe toni toloba eloko moko en maltraitant mwana oyo ya mwasi bino bozomaltraite na ndako na bino bozomaltraite mpe mwana na bino ya mobali sans pour autant boyeba neti histoire ya sœur na biso bien kosilisi yango te sikoyo la fille ntango ake poto ntango alandi mobali nde na États-Unis peut-être ntango mosusu mobali nde moto akendeki kosunga famille na ye abandi otinda mbongo atiela bango provision ye nte soutenir bango sikoyo na pose non biso question wana ntango mwasi ya bongo sikoyo alandi mobali na ye est-ce que sunga mobali na ye pour que mobali na ye pa sunga libota parce que mobali abimisaka mbongo mpe selon mwasi donc tokomoni mpe kozala l'une des raisons mwasi okutu ntango azalaka nakotinda ntango akenda oso afandisa mpe mobali parce que mibali bandeko na ngai sikoyo bandi sikoyo kopanza non mibali toyebake mibali beaucoup plus ntango babala na basi en tout cas wana eza nayebi te eza naturel bakendaka beaucoup plus côté mwasi mobali yakendaka côté mwasi alors ntango sikoyo yo belle famille bomaltraite belle fille na bino bongo bo bake ntango alofanda na mobali to bavandaka na motu bazosolola anoyebise nini ntango na kini nazalaki boye ta basalenga mibali baza lokola biso te mibali baza na mitema lokola biso te nzambe asali bango baza différent akoyokela beaucoup plus mwasi na ye. Donc l'une des raisons pour éviter toutes ces choses, tozosenga na ba famille ya mobali bayeba ko entretenir basi ya bana na bango parce que soko zo beta ezala ba famille suku tu ba beta ka
babetaka oui nga pe na histoire mo boye na histoire mo c'est pas ça kala au moins apenda ba petite sœur mobali au moins apenda belle sœur na bobali nga va na kiti ba benzi kiti belle sœur akoye vraiment au moins ce que belle sœur peut il peut à supporter tes bando soin vraiment ce sont des choses autres ils ont déplorable on te que bo pesa ndende pour na mobali parce que pesa za malamu parce que on va na minute dans ce oui vraiment belle sœur aza ennemi na binoté belle sœur aza ennemi te azali mwasi ya ndeko na bino pe na bonzambe akomi ndeko na bino ya mwasi ozo comprendre bon si kotango bino bozo sala ndenge wana boza ko torturer mwana ya bato aza pe mwana ya bato pe na ngai lobelo ko dans tout ça batelo ko babosana ke nzambe amona wa makambo nyonso papa pour tout continuer là nous tout tanga na Rite 3:1 normalement il faisait Rite 3:1-5 pour nous gagner temps na celui kana 1 Naomi sa belle-mère lui dit ma fille je voudrais assurer ton repos afin que tu fisses heureuse verset le bénédiction c'est une histoire il y a Naomi très bien il y a Rite très bien dans le comportement de Naomi envers belle-fille na Rite tout à la biso son comportement na ye tant mwana na ye akufi lelo ba belle-mère lelo tant mwana akufi ba wela na ba sukolo ba misusu po ba yebi nzambe ba wela kaka sili bon ça va zonga ka le pana bino peut-être ba peso ka conseil zonga na mkende mais mwana mwasi o Naomi ta la façon à se comporter qui n'a donc malgré Naomi mwana mobali na mwana na mobali akufaki bazalaki kaka na belle sœur bazalaki kaka na belle-mère na ye bazalaki toujours na belle-mère et puis belle-mère na ye siko na minute azoluka so totali passage azoluka siko bolamu ya Rite donc azolinga vie future ya Rite ezala malamu ya belle-fille et ya belle-fille na ye ya azolinga ke ezala malamu donc eza pe impossible te lelo donc eza tâche moko ba belle-mère il faut bazala nango bolamu ya ba belle-fille tolobete ke mwana na oka nde mutu fa kufa liboso mais soki arrive ke mwana akufi il faut luka bolamu so otali ke mwana na aza na jeune fille ekakoki susu kobala est-ce que ba belle-mère nyonso ba se comporter lokola Naomi vraiment ba mama bana wana vraiment merci maman Myriam na verset opesi biso bozomona ke ba mama imite mama na mpe esengeli bazala parce que lelo ekoma kaka mwana na biso akufi kaka wana na tosilani vraiment ce n'est pas de l'amour Dieu est amour. Oui. Parce que moi, si on a un exemple, moko. Oui, batusu babosanaka. Ya na biso azo mbongo, azo sakana moi si azo sakana. Azo si mbongo ya na biso. Joka ko éviter tant susu moi si wana nde azalaki source. Ya bénédiction. Ya bénédiction pour nani. Je vais donner un exemple. La Bible dit ceci. On peut hériter de nos pères des maisons. Ah oui. Mais une femme vertueuse c'est un don de Dieu. Amen. Bon, si vous avez une belle famille, vous avez sa femme vertueuse, vous avez une femme. Donc, ça m'a fait vraiment, il faut tout bongisa ni kambo. Il faut tout bongisa. Il faut kotika. Et ça, eza makambo akala. Eza makambo akala. Belle fille, aza mwana na yo. Il y a une raison pour laquelle na lopoto babenga ngo belle fille. Et na ni na français babenga ngo belle. Belle na no belle fille. Mwana no ya kitoko. Ya kitoko vraiment. Na belle sœur. Oh mon Dieu. Donc tolinga nzambe. Ceux qui ont bolingo nzambe, ceux qui ont fungola la Bible ndenge mission biso le ouvrons la Bible. Tant nous otanga ka liloba nzambe tout le temps. Au mona que au sala o ezali bolama. Faut qu'on se réconcilie. Tous en atina te ya koso. Mais ça na ba musu basolo la répéter hein. Ba ezape no pesi mbwambwa boyi. Bazo monisa mais en oubliant Non, côté wana belle maman, place aux alliés. En tout cas comme conseil na opesa na yo, ceux qui se retrouvé dans le moment où la minute où ils ont un problème dans belle famille na yo, na belle mère na yo. Quel que soit problème, quel que soit bangonde babandaki, to yondo bandaki, mi kitisa maman, oza mwasi, o tika la mwasi. Kende mi kitisa, o sengi bango pardon. Au moins que nyonso ko fungwa maana ngolu na nzambe. Mais tant on senga batu pardon, batu pe faut pas changer te maman. Non. Tant on senga pardon. Moi, si vous avez ma bonne délit. Tant vous senga pardon, avant que vous senga pardon, vous comptez la prière. Tu vas prier pour ta famille, pour ta belle famille plutôt. Donc, les osenga que belle famille, premièrement, va se réconcilier nani, batika, comme ça,
basi ya bana na bango eza raison makambo ebele mpe ezoarrive lelo omona mpe eza na bagarso mosusu bana mosusu akoli mpe azosunga lisusu famille na ye te par rapport a makambo amona nde bazosala mwasi na ye tobosana te nga nazoyebisa bino verité mobali ya solo alingaka mwasi na ye koleka bato nyonso na mokili soki bayebisaka bino te nga nazoyebisa bino verité mpo mobali mwasi aza ye nzoto na ye na famille na makambo nyonso ezoya nsima ntango boza komonisa mwasi pasi boza komonisa mpe mwana na bino pasi mpe kobosana te nzambe alobi na Galate 6 verset 7 alobi boye nyonso oyo bozolona nde yango bokobuka ozomona omona lelo bamakambo mosusu ekoma nga na libala non nous devons faire gaffe ndenge ozotraite mwana bato lelo ndenge ozotraite jeune fille ya bato eza mpe na bamakambo mosusu tellement choc eleki omona bamisusu mpe bazemi elongwa bango mpona bashoc bamisusu batikana na bacicatrice. Non mais ça va pas, ça fait mal hein. Ovandi kaka na ndako boye belle famille balingi yo te osali elo te mwana na mwasi bozala no pour ye nano aoza ndeni aoza no ndeni mpo abanda omituna mpo biso basi tolingaka bamama biso makasi mais soki ozwi belle mère moko makasi nayebisa bino vérité oza na bolingo ne makasi neti Naomi oyebi eza likambo oza na bolingo ne makasi naloba na révélation mona kati Naomi mwana na ye akufaki bana na bango mibale bakufaki sikoyo malgré bana na bango bakufi atikali ya bonne relation na babelle fille na ye mibale eza difficile lelo ntango mosusu na bamboka mosusu bakobenga bana yango bandoki eza difficile ye akoki obenga basi bandoki basi mpe bakoki obenge ndoki oui ekoma ndenge wana alie basi ya libaka malchance vraiment est-ce que basi malamu baza te basi malamu bazali fo tolingana tozala na réconciliation nzambe apesa biso makasi soki place ezali tolimbisana tovivre malamu libala eza malamu kovivre en famille eza malamu eza lokola ndenge mama Miriam azali awa boyokaka ntango atangaka likombo ya Dina Bumba omona ntango yango na esengo mpo anini mpo Dina azali belle sœur na ye donc eza lokola neti nga ndenge nalobaka Junior Beckham azali beau frère na ngai donc bato nyonso bazomonisa bato pasi utika eza malamu te na miso na nzambe alingi te nzambe alobi eloko olingi basala o te kosala moninga te nzambe asengi biso tozala bolingo nalobaka toujours soki otondisami na bolingo ezali difficile kosala motu mabe motu atondisami na bolingo ekozali peu importe motu akozala liboso na ye akozala bolingo na ye. Bosabonner, bo partager vraiment, bo benga ba maman, bo benga ba belle sœur, bani to changer comportement parce que eza nze mo malobi tambola kana mokilo e baka kolo Yesu azomona yo. Makamyo so bosala kana nini nzamba azomona esengeli to changer parce que nzamba lingi to lingana yango na tozo inviter, tozo juger batuté, toyeka to réconcilier, faut ko senga bolimbisi. Mama bokilo wana za mwana na yo. Aza mwasi ya mwana na yo, grande sœur, petite sœur, grand frère, pe donc cousin, biso nyonso tovu malamu ya monde bolingo parce que musala kutu Yesu asalaki ezalaki ayaki po réconcilier biso na nzambe yango biso pe musala tozosala na mama Miriam mpona ko réconcilier bato place malamu ezali te tozongisa malamu tosengi na bino bo aimer bo partager vraiment bo s'abonner tout le monde ata moi ekoma ata 100 biso tobali na biso sika tout le monde tokomi ata na moi ba abonner 100 et kosala pe bien na musala tozosala vraiment mpona baoyo nanu bazwa occasion ya kosenga na bolimbisi te bozwa occasion ya kosenga bolimbisi parce que nzambe alingi tovivre dans la paix soyez en paix tovivre avec tout le monde nzambe alingi tozala na paix mais siko mpona baoyo nao bandimeli yesu te lokola mokonzi mpe molikisi tolingi toloba na bino bible olobi si tu confesses que Jésus est Seigneur et que tu crois que Dieu l'a ressuscité d'entre les morts, tu seras sauvé. Bien-aimé, mokilo ekosuka. Nalingi eloko eza important na moto ayeba Yesu, andimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Est-ce qu'on ndimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi? Nzambe ndi muta ko changer, nzambe ndi apesa bato motema. Tokobondela na mama Miriam, tolingi tobondela sikoyo tokosenga soki ondimeli